mosusu te na kolanda bobele nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi nzela na yo eza nzela oyo ezopesa. C'est pas de ma faute. Je vais dire quoi? Je vais dire quoi? Les noms s'est retrouvé miraculeusement comme ça dans la liste à bateau Fobamara. Le problème ce n'est pas de travailler mieux, le problème c'est que mon nom s'est retrouvé dans la liste à bateau Fobamara pour diminuer l'effectif. Dans ça. Covid-19, machin. Les recours. Hein? Recours réalisé. Chérie, Nina, papa c'est nini? Oh. Bébé. Chérie, makamuni unazoyoka. Balongoli musana ndeni popine. Par rapport à Covid, babino, il faut diminuer effectif. Parmi bateau balongoli wana yé pas à kati. Ndeni. Chérie, nandeni pour sali nini? Na ibile bambulu yo c'est une entreprise, est-ce qu'il fallait kaba pona kaka yo po balongola? Bon yo ki ko discuter na ba chef na bino kuna te. Yo ngona lo ba les recours exact, recours exact. Ça me n'angai. C'est pas normal. Donc musana ndako to usuka wapi vraiment? Hein? Nzambe nangai. Mama somo boye bébé atayo moko. Hein? Ah, bango pe. Ibele batu baza kuna baponika yo, poni baponika yo. Siko balongoli peka 30 personnes. 30 personnes là vraiment pas. Peut-être qu'il y a santé na yo kuna te. Apporte-moi un verre d'eau. C'est un bon moment où il ne faut pas le penser à ça. Chérie. Chérie. Je crois que vous êtes ndeni. Ndengete? Non, ça ndengete. J'étais pas le seul. Ça se fait partout dans l'entreprise. Si autant bah on a bien beau, il faut pas savoir bien des comptes finaux. Beaucoup on a tout ça pour vendre c'est n'anda côté. Il faut bien bien des comptes finaux. Il faut que nous discuter kuna. Pour c'est normal. Tu on a tout ça du coup boy. À la fin quand n'anda à au salaire quoi ça ni. Et ça l'a raté. Et ça l'a raté. Popine, ça nous quitte na mayango. Pine. Maman. Chérie, papa, va l'embêter papa. Non, il a juste estomac, ça va. C'est mon cas, c'est que tu as un souci. Tu as un souci. De quoi tu parles? Mais c'est quoi tu as un souci au bon matin, mon bain? Et tu veux que ça va un bon matin et puis Moussa Lexa et Kati. Mais bon, un responsable comme moi. Tu as un souci, papa. Hein?
ça? Non, ça va. Parce que comme bah on est sur bon, ok na bah on est sur ton lieu de bon bon. Ok na. Donc maintenant baninga to ko makana. Oui. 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 Ta contact. Ni na oui. Ah maman. Toluka Junior. Il y a ça ya déjà. Kasi to ye lisusu papa. Kasi asonga pe na okati. Umebeba bisazo bisika zali? Tu yebi pete? Boyebi baba famille na ye boyebi. Maman. Boyebi papa. Maman. Tango yaka tu yebi tsaka ye. Junior. Ba yebi tsaka ni. Azoka moto akindaka no. Bana azoka moto akinda. Ah pas comment. Mais bile boza bande ko na akima te saki ala kabino papa na ngai. Na pekisa ko mwa bande wana. Bande oyo Na pekisa ko uno. Na bien. Maman. Bande oyo so bakima balaka batu. Ya bino ala kabino. Te ala kabiso. Boye bisa biso pesa tabo tika ba aventure. Apesa biso 4 $4. Papa, mon mari c'est de faire la boutique. Tira na lo malamba ko so pesa ngani. Ba kanga yo. Ezo tene ni ba usko kanga yo. Ba usko kanga yo. Papa, ba kanga yeli ko la mbongo wana. Ba kanga yeli ko la $4 000 o ali ata $100 na quantité. Parce que joue abimaka ba kiso okele tu mo lobo so ba ingende bido mama kona. Papa, mon ami tenait ton lobawa. Mon mari risque d'être emprisonné à cause de cet argent. Ou à $1 na carte à l'été. Biso de l'été. Bon les ngo, yo fana ku no lo ba no kutu te ma maman, oya ko papa kwa mo ban nanga, je te rends na bino. Ko ganga pe pesa solution. E ko pesa. Et pour ka tete yo no ganga biso lo ba te. To vana o pesa solution. Mo ben no za bébé te ka ceux qui comprennent. Vana o pesa solution parce que bino ko ban de kwa. Mo lo bona ngende akulu ndi akomi kuna te. Odia comme na ingene na mo lo. Maman, to yenga moi si à part. Yo moi si na ye. Avec que c'est na moi si na ye maman. Mon mari risque de faire la prison à cause d'amour Junior Aïba. Ngayo benga mbamba mbweni. Olela? Ah, non lela ngate. Boswena vini. Même pas ça pour mamba vini. Kani. Mimi so bo mona na nde na ovanda boye na olala na olamuka. C'est parce que mona na sans foutiste. Mona mama makasi ekomelanga la vie mais non ça effort na beta en kara. Mais na niveau où ekomi eza sous temps beta karate. Il faut na agir. Nde bo moninga so na bina vanda kimia na garder silence to la libanda. No betela bino pani solo mimi boyo ozwa biso to ana gambila. Pour place to vanda o ici ba teki yango. Na minute to ana sika okende te na ebite no cha mama wapi nga mona okende vanda wapi. No yo vanda na yo no yo vanda na Maria bon mama. No che wapi. Nani sika te o no no cha motema na obi keso na bimina mama na ngato ke place tele. Ndo moni biso mais presque moni ki mutasungi mama te zayo. Soki lelo ba mama na biso ba bota biso bana basi ba chaka elika na mwana mwasi. Yo déjà mobali ozane fondation eza mabe. Cho chaka brique o tele misanda ko etage ko zo otante. O mona penda na mabele mo be ba côté mo ba kire ta ba o chaka mwelo be nda ku nyonso to elali. Elakisi ke fondation eza mabe. Vini mobola, yo mobola, bosali sko association ba bola. Posunga mama na onini. Puisque bana baso ba ota mona mituka, bana baso ba bomi na bango mutute. J'ai comment na ngoka moko, il suffit yo comprendre ka calendre neni yo rochela ngo esili. Oleli na choix te. Siko lelo tangisi ma misu. Sole na Maria, kuna mama na place bo kende wana oyo osokola. Pas malé. Bume mangaka na kende na choix te. Natika osepela net na bio zimwa mobali amu lokwa kiwi bo. Ozo vati kiwi. Mama, omoni bisako na famille na biso tozalaka pembe te to envie ape bata pembe te. Nangana baleki nanga toza mwindu. Ngai ya na bango. Merci mama. Lokwa yo ya na bango. To vandi a upesa biso solution. Maman. Solution ni to pesa. Ya boye besika ndi na bina zali na na chanti ko. Mama kiza mgongo Maria. Opena zala mona problème ya hypotension. Hypotension moyo c'est la poigne. Maman. Oka poigne. Ase mo biso to mbani no.
ntango ese mwasi mobali noki osepela mobali mwingi te yebisa koni eumetenda kimia na mbongo eumeta kimi na mbongo omoni ndenge bozoyela makambo mbongo gesho ndenge bozoyela makambo mbongo oyoki l'infraction est individuelle bokende koluka nde bopesa azandeko ya nani azaleki ya nani na bino mibale Junior, leki na biso o mwana ngai sima na bango mibale bazali sima na engagé Junior kuna bisa biso mama moni nazaboy to ko kota bolo ko kwa Junior si mama te pardon naza diabétique naza diabétique ko ko baliser pas ko tika makama diabétique biki na liete bana to na sali potentiel na sali il faut que lier ça comme la choko ya kitika na et pour une fois des fois comme un homme mais yo be osutini obi osutini pardon biga bisoni pardon ka solution ko bon ça t'a décharge qui est bon vous t'attendre Mimi na chote sono bina boya sono bina daresina mama ngola libanda okoko sibote puisque kolela te on le laisser si là et comment era gloire et alela ke na tombo mutu soto le ba profiter na faiblesse ka ya kolela babi bon comme yolela balela e kasi puisque ya bien malé comme aller à opérationnel yonde boningo yokate puisque yo mtona bibelu no pendelo biba lubo za mi pende no pendelo électrique ya bien on attend no pe soutien rarement malé mama bana ozanda tokota lelo tolobi tina zuli omundimi mususu no loba na sepo na zepa ko mama bon ya obimia yo yokan lobi ba après midi Mimi atalelo te. Biaza musala mwazo kende samba kobuka matiti nda ozwa tante. OK, c'est bon malé. Surtout yaka elobi. Maya tika ina nyono. C'est bon obenge kasto yebso ni otumisa tukuna. Tengaka 25 to bosani. C'est bon maman. Puisque maman bia kota zamba to benge na reta kota zamba lobi na tongo biso to yo zo na maya ou soit na place to yo zo to kutaka na rompe victoire biso to hotel manana liboko ata 6h ata 7h nyon sto ozela ne biso na mère nanga problème ngani yo sala insistance na numéro Junior so o répondre ka yo toté yondi fo ibango mais awa ele kate jour tango maki awa parce que molo bango comme on te national kingende. Mais c'est elle qui m'a calmé. Il y a un truc pardon. Tout ça na bango. Tout ça bon pena. Oui. Nani boui. On talango. Obi pesa. Au moins na pe kuna tango wangacha Junior. Non, il c'est là qui est moko. On dit on ngapena zaka. Na mona utima alobi ke na ndako il va gâter. Sur le quoi ça mi ça awa. To se que tu vas te kujua oyambaka kuna. Yo okende nanu pona lelo. Jour au mona elongi ya moto pesa ka ngombo donc ngane zoba mama tema na ide non de ko na pesa mo mo bonde là yo so fa bimo kende o indexé ngate pesa mo bonde la biso te poto bela tena ngate pesa ko ska pe nini babima pardon olinga yo wapi olinga no yo yo linga yo wapi gesho o yana ngai yana ye boye couple yo Junior ko boye yana bango boso oyoki o moi c'est que voilà famille boza modi parce que bino so bofanda bande boza modi soki malédiction de biso te malédiction bino donc on a sabino ngo auzela biso ka 5h ka sto kende punda konde eza boye à tout moment to ko bateke bo bazongise bino garantie te totikala eka na mwa moko siko mwa mona kishasa tozwa ndako tozwa bo vini ata un mois pamba futela bino te mimi mambo tu na ngana yo moyebi réponse nana réponse opeso te mambo vini bibali bakoma oyiba nga zana ex na mamu bayiba magaza ngina na makoki te me bande ko yiba mais siko komolandanga na yebiseke simba te na kilelo boy ero nga na fonctionner ma mususu na luka na ke Dubai bon ba ke Dubai ko melisa au moins monde eken Dubai comme no pe na Congo Brazza. Ce qu'il y avait, c'est un mais malé, la vigne, au suivi. Mais bon, on boit. Mais bis là, malé. Moi, différent, bis on boit, point.
Mali à lave, balaver, allez. Makambo fuma. Mais ça n'a pas cité le kasaka na le mon mari explique que la lobe na yo victoire. 6h 7h so to zilwana oui. Ko le forme lite pour la mukena na forme lilo la na forme lite. Ba fi ba mu ba steak ba shawarma mais yo tika na vie moi. Mais moi c'est kitoko tile ka ndo obenda. Eloko ama kasi mage bo pauvreté mais tile kaka. Obenda ka miso benda. Mais miso yesu ka pa vini. Ni ba msu bino bo zwa na vie. Bo te na compte na ba mote. Mo ba la na pola noir. Ama amba na beta na français DDA yo le ka. Ok. Dis-lui que c'est de la part de Makubakuba. Dis-lui ça. Ah. Tu veux le ngambouille. Tu veux chez Moussobi de Bénédicte Kabamoutou. Ça, c'est moi. Oh non, lui, c'est un petit malade. Et à se confondre, il m'a na quiz. C'est un petit malade. Ça n'a rien à voir na quiz. Ok, c'est moi qui te remercie. Ok, merci. Je ne peux pas comprendre que Ngai na ajo na kumyoyo. Je suis à quelque part de la mort. Na comme kozwa charge les lobabele abenga, lobi abenga. Turbo azo travailler de société. Ce koyo, t'as comme sentir le colo et comme poids. Bisonde tout ça qui bat tout. Ou bengi, ça tient à cycle, miliki et tout consort. Mais ce koyo, façon où ma cambi, comme il dit, ce koyo comme flèche, et comme ce koyo, kozonga nga moko. Na ajo nga na zayo oyo, na kende kozo ma cambi ya turbo na le na tchana mutu. Turbo ne travaille pas. Turbo a zo sur le côté. C'est quoi le quoi Turbo a travaillé? Exactement na RDC makambo na biso za kabo. Le musala kufuru ba kozwa ne musala. Bon le bine ka kozwa so musala te. Alingena peso mbongo moko amuke, ou c'est-à-dire qu'à moi provision ou za na mayele parce que ce n'est pas comme c'était avant l'année, on peut appeler les et puis aye kotika mbongo nga bandaki ko kotika ou bien atindelo na téléphone. Na so peso mbongo tout ça biso mi bala. Hein? Ah. Yebanga kushere ndako ata moni na ina papaya bimisi ba fufu bimisa nyonso te. Hein? Otiki bon en fait. Ce n'est pas pour dire qu'il n'a qu'à bakate. Je peux me mener avec des amis. Tu ne vas pas quand même bimisi fufu nyonso avec des amis parce que nous vivons maintenant par rapport il y a un moment où donc tu peux ceux qui ont 3 boules, tu peux sortir boule moko et puis ça mon colo tu comprends ce que je t'ai dit. Bon matin yango besa on le banda kana lo bakana on a yebi. Est-ce que comme rozonga la zongulate? Non, je t'ai dit. Moi, je n'ai pas un problème. C'est quoi Turbo et Balongole Moussala? Asali ni na Moussala? Turbo azana libasha. Oui, libasha. Libasha, ils ont le coup là. Ils ont le coup là. Libakala. Oui, Libakala. Libabeko. Ah, toi, c'est clair. Ah, moi, nous avons un bon bébé. Ils ont bien mis ça comme chose. C'est quoi? Bon, mais je peux vous faire sûr. Attends prochainement. Tana kusonga labi mana iloko mezala kabo tana kozonga obima ke yeba kiteke zo pesa ngambo papa pona nini ko toko mutalebe zo pesa mbongo singai mo lobe on poani bona ko pesa de société ya ko beta ngai tape moi maintenant na ko pesa te ko beta la moto eza mabe otale li moto akokufa olale sempa ko como fana tapi maboka bo como kuanza lokwa lika kwa mwasi lelo nenga to koma même moral lelo mubano mbazwa kuma mwasi na tambisa partout aloba kebele asala kabwe pakona lobana za kizengi te tino bebe na sa mutali bomba te po yo oza makambo elengi te ozalukwa mutu komela te po soki yo penza mobali ozaki na esprit onga mwasi naza nango me balekela ko na esprit te me bavuka kote me bayibi yo te bozengi ya nini pako limbi soza mobali nanga kizoba ngo ya nini tele okomi kobeta beta kamisi ozolala pongi te
Oza $4,000 à foutre. Bon, si je te compte ce qu'on bon, on a un peu de côté à 4. Oza n'a pas c'est là. T'as une garantie d'akousi ko kaka ate. On répond au ça va calculer nyonso. Aujourd'hui toi on va poser à l'aise. Ko pesa nga kanda tozo kanga. Jusque là na lo ba c'est ko pesa nga kanda te pako. Beaucoup misi mutu na lo la ventilateur. Il fait comment? Il fait comment pour dingi yango pako? Il fait comment? Ngana mona mo mbala la tika o sepela nete. O swani sanga to comme o swana. Ti au point bani que na o so ki o tsanga mal à l'aise. Nous sommes nos gens. Ngapeso ya okanyela mabe ya za militaire okanyela mabe. Ah okanyela yo? Mafuna no bino. Papa, té. Au final du torate, on aime bon na it. Ya sa justice na ndenge nene. Ah kosala, c'est son argent papa. Soda et puis sous assez. Adjudant chef, bon on a boyé. Le bina ngamo to yo na rapport na ndako ya Kemba Kalibanda. $4,000, 8 millions. 8 millions, soda ko tu lui a $10 ko pour yo bon 8 millions de francs congolais. Pako. Tala, au moins il y a sur la aventure. Au moins tout vous voulez na okende. Et puis c'est le mot bébé, so ki kacho. Au moins nga na yo taloti. Ah, pour nga na cause à moi c'est prisonnier té. Maman, donc c'est vous abandonner. Na ko abandonner yo. Pour moi so mi kacho et ça la chokembe. Oui, bah, qui était mobile, il faut à l'esprit. Rien. Maman oya botinga, leki oya botinga moko boté les mélanges na problème avec les moines. Je ne peux pas accepter ça. Je travaillais ici, je partageais le peu, je le partageais avec tous. Je ne mangeais pas mon argent seul. S'il vous plaît, Boyokanga. Oui, Pierrot. En tout cas. Pierrot, il y a une question. Pierrot, tant que dans salle, tant que dans salle, il y a un bon. Quand on a besoin d'une question, non, ah, et ça pour ma famille, dans la caca, qui est coach, comme pour dire qu'il y a un thème à m'habiter. Donc, c'est-à-dire, tout ce que nous pensons, on a parti dans la bino bozo parti na bino nga et permettre nga na répondre ba faire parce que nga na message de na mbo ko vanda bono ya craquer pour rien nga na ya craquer pour rien loba kaso la futa moto nganga ibweni loba na to bati bangona na dima na bangana kangi Nzambe dingi yo zana likambo ozana likambo na nini mama le amonisa kwa mobala jolo ba yo vanda na nonia mpona kokweya mususu ezakate zeransi obongisaki zeransi na yate soko zeransi ezaki bien te moyebo buta eyali te économie de l'économie parce que na Congo to na pomme économie surtout zeransi za makambo mi olembo aussi la nyonso so na kilo de bozanga yo na vigilance na économie yo jira tango yo kolopote économie mpanga tango na jolo bana tiri zeransi po yo ko bongo esanga ma bata zeransi soko eza mabe okomona moyebo buta eyali te bokiti na se mwana na ngai azalaki na mbongo te naloba te bozalaki na mbongo kasi soko likambo esali boye yo okoya mpona koteka lopango otelemi lokwa moto do otenga esinga na nkingo nakufa mpona nini elobi elo te nosala te nosala te nosala te mobali nini ayoka mwasi ne te mobali nini mobanga yebiki ebis egal eme pa azaka ebis angala ezaka depako mobali nini ayoka mwasi te donga kasi na lobe mipa bandekono art bakwa so amolinga RFI azoya Radio Kapi yo mobali na ngamo pesa ka kombo RFI na Radio Kapi Junior za la parents moyibité mama na moni mona na bono ki moyibi ko mama no ki mwana moyibi ndeti yo so ba moni ba mwa ki na mobali aza yanke mais vrai bololé vrai bololé bien ba ko toro de bien toro ya toro obina on ngabe père sibote fera bébé saka mona père to ke musika te OK prison balangane tika ko sakola ka ne mwana tika ko sakola ka ne mwana amutu ay ko ni saka tika ko sakola ka ne mwana yo ko le au prison so na bavana ni ko bana te pas quoi la raison de prison te ouais raison de et la société privé ba ko ke ti ba ba to ça vous bon som ça vous ça pas ko c'est asa mutu o ipo ko moraliser que ande wona nga za mo bo fana be moi médecin de tindele ta que moi bonjour et ça peut bien au moraliser
Il doit pas savoir voilà. Mais après on va quitter au coup félité. Il doit perdre. C'est un bel homme. On va venir par là. Ah, bon temps lui qui n'a moralisé moi bonjour au sawa. Ce qu'il vient les jours. C'est ça n'est pas dans ça lelo. Basenga kako senga poyo mo si na yo ye wana mobile na yo ye. Ngai mpona ngai mobile atikanga lopango. Atikanga itempo na moto mo akaboye. Aya ko bate ototeka lopango na boite. Kasi basenga kabongo te. Pona lopango na koteka lopango te. Ngai mokolo bo nazaka lopango na kisasa. Kisasa soko yo mokolo tengi lopango. Okomi ko kende ko vana ke pa na bavazeto et pa na famille. Wana na sambo. Maman, c'est que maman comprend ngate ngana lobite que maman toteka lopango comme locataire. Maman comprendre. Maman m'a comprendre. Ben c'est là c'est ça ya. Te azo ba pe mabeti. Ya lobite ke boteka lopango nyonso. Est-ce bon? Maman, alobi boteka mwanda. Là yo ki maman yo ki. Maman yo kotika boteka na. Après cette explication, on va bien expliquer ce qu'il y a pour maman mukolo. Nous maman mukolo boy. Likwali comment muke ko se le peut pas mimi na mukolo. Biso papa. C'est moi, il y a mon raison, il y a zo lobele ke boteka lopango maman a je sais que. Le lelo ya ko kala te botama kabino mi ba. Maman na ngai ya mo ba misa ta ba ngai kamotezo. Le lelo ba kene ngai na kene ba nani. Ba mi gole ko ka ba te lo jira ngo. Mama o bana na o botaka ba mi ba. Mwana mukolo azana mbongo te. Yeah. Osengi maman toteka lopango papa tika. Papa kufi atiki ngana to botaka mi balé. Deux garçons. Lopango wana nga mona ngondo patrimoine. Donc na sens que lopango nini patrimoine mondial. Kasi patrimoine donc et l'homme éthical c'est la symbole que tout le monde lopango tout le monde papa tout le monde papa lingi tola na balabala te to tambola et comme oh lelo to vandia lobi to vandia ti moko na moko kolongwa atongi pe foyer na ende ti obala boye ningo bala no pe boye na sens ko lobi pe mbongo na yo me ba koko la koko ba roya ba koko ba mona ke lopango koko na biso atekaka yango wana na sens wana yango wana bangoni siko tango sengi po lelo ko va yaka Pierre Rosela. bango biso ka Pierre Rosela. Pierre Rosela. Maman, tu connais bien. Ah, ça quand même famille. Je donc yo si ko jui de wana. Yo no biton jusqu'au date nga ko maki bonjour. Alors aux appelés des ni. Oza bito te oza bien bonne santé. Ah biso pe to buna la koto yo. Amuna quand même toza na volonté ya ko luka. Na benga ta jou moto ndo ko mele lelo ki alo oza bien. Boto ngapsa na to kuta na chambre d'hôtel lo banangani. Oh yo na makanisi na yo si yo ko bani. Ata marié. Et puis c'est un agent de l'ordre. Oh, qui m'a bien répondu. Pourquoi qu'il va se raconter ma baille? Je suis confiant d'idée là. Je suis idée là que bakena comment la bonjour ça. Aujourd'hui idée là. Problème terre. Ça là kasi nengo lingi. Problème de souka vous a problème de ngai. Na kufa kasi na kufa. Tu devrais avoir honte. Oza mutu fa lu bateau fa nie. Yo za mutu lo va na nie. Yo ko de ta mutu kena ndako aso ko so na mwasi na ye. Yo. Ngako sango te. Mo pesa mbona asnebi ki asa pesa 8 millions. Non. N'est pas bango awa do betal so ke kiwe kimi na mbola tiko le bâti monsieur avant d'aller le bâti l'infraction est individuelle bon kango pour prochainement to ma prison au timba au commerce que non mobile fois à mobile na yeba ozelela ozokolo zaka elela bako na participer tenga na sala perte au ça moi peut-être perte à toi bako au ça et puis cette perte là tu la feras sans moi. Quand on a pas OK prison on a le bal ici. Non on dit peut-être comme qu'il est benga moi si ma be asundol mo bal natanga pas singa marina. Non dit mango. Non dit mango. OK bah c'est pas ma be. Moi je m'en fous. Moi je m'en fous. Non dit mango pour moi. Non la tête dimanche n'est ma campisiline, n'a son ma au pire mapa. N'est que temps. C'est la bombe mou. Na ça le crime. Quand on dit mango au sein de l'autre c'est au kangoti. Bon manenga so bon manenga. Na benga. Yo to benga ite na bi ko benga ite. Na tino ko benga. O kanta so ka bomba o se na benga benga ite. E bi mbasi na so ayawa na bomba oti. No fana penta awa. Bo talana. Do supposé nga pona. Bo talana. Unga mbasi no bomba yo te bo talana penta. So pa teme po teme television se petolo. To tanan. Comme ni mo ban. Moi pour yibite no zoloba. Ben ce que on peut autant de pour fouer petolo comme ni mo ban bo tananan. So vous savez ce qu'on appelle mauvais cœur. Mauvais cœur. Dans mon terme appelé. Et bon Et bon Pourquoi?
lelo leki nanga onga na tikela libele azo kanisa bakoko avant kanisa ngai ya na ye azo benga patrimoine papa tika azo bossa na cœur lelo soki toteki une partie ya lupango na bafere onga na olinga na lancé eke mbongo so ekomi ebele tokosomba mapango ebele mwana na yo pepi na soko lelo okwei mpo ebongi omoni ndenge pepi na yaka nkaka na ye akoki mpe koya avandi na mabele oyo nkaka na ye atika opina ye eza bien opina ye obipi kokobota mwana mosusu ope akomai aye kokona lupanga nkoko na ye eza etage mama na minute oyo nga naza na moment ya souffrance nga na mono ndenge bino botelemela te tande prêter pour le pas te ezela na yebiso si on peut nous autres po ya na ngai te tabe se po ya na ngai biso bel pompe te ya loba ya nem na Pierrot mabeli nango yo pela lobi tika mama ngai na do tu na male tika je gère mabeli no ça tika non giron mama Pierrot nangi na yebisa bino ele omongo bosana bobosana eloko na mikanda mama naoloba lupango ndeni mama aza na raison te oteki ndambo na continue sérieux oza yo moko nga nakota nazanga moko me naza majoritaire parce que na mikanda lupango na kombo liboso eza yanga eza ya mama te mama akokoimpose nga te nalobi na kati ya malembe nalobi boye ale ya zela Pierrot na buku ya lupango kombo ya liboso liquidateur ezanga zela nona silisa yo sala ba commentaire na mama kosala ba commentaire na ngate yo yokanga aya na okyo na camarade te pana nino sengi lo kwa yo za liquide senga osengi te ka boteka mama na lobi liquidateur na lobi liquidité alors na lobi boy e komami kombo ya liboso yanga kombo ya mibale ya yo kombo ya misato ya mama na buku ya lupango elakisi boy te tika na yebi koto koto na mo bien na kamana pa fokato ke très bien elakisi boy lopango oyo c'est-à-dire ni bino ninga moto kopelisela moto misu ya wana siko na minute tika na lokoral te ça pour nini ala courant babidi la yeso ya aya ici pour la no blogona continue ya lo basiko très bien elakisi boy tango nga na moni naza dans le besoin na ye koyebisa bino te ki botika nga na teka lupango bino bokenda balabala na ye koyebisa bino ke lokola nga mpe naza na part na kati ye aza mama na nga ye oza ndeko na nga propre na ye kosenga bino bondima sosko toboyi soki boboyi zela malebe napesa réponse namona moi liboso yebaka ngo très bien ndenge ozokanga miso wana nga mpe nakokanga soki boboyi l'état koya atali mikanda comprendre ke eza lupango na biso nyonso akatelinga part nanga atikeli bino yango nalobi te part na bino nalobi yanga tobimi na famille obimi mpe na famille otiki biso na likambo tobengani na baba tozo soko bakasi tempo yo yo moto oza na malobaloba likambo te loba baza bana na yo mama mwana aza difficulté mama kitisa motema odosala mabeti Nzambe loazo bamoboye kini na bato soba ya mauna
Nam ta sana valeur te loko za na likambo comme kana valeur. Ah. Pesi na suite te balobi nini kuna. Bakomi kuna panda boy les cas sala boy somba boy. Aza na big ne on a déjà ba opejo na big ne on a papier za on a mais ah ba somba o pesi big yango pesa o 5000 francs. 5000 francs papier 10 000 francs. Papier ah. Bon, bref, bandimi to solo quand même wana. Ba okipe assez cher. Asa zaki wana. Opeja tu ba question belé pe au komango na détail ka ndenge mambo sala maki normal. Quand na yebisa ki okubeta no te. Za quand même na va intercéder ti nandi osala na sambi sili. Suka nango ba yebisa bo ça va ndeza boye na zo engagement. Parce que vous ta mongo ngo mais ba tchenga na ba mensualité ngonde Bati mensualité ni. Mais ça 500. Te na l'été za bon tu fa tout bouya. Maman, c'est une possibilité bongo. On a pas de big. On a pas beau frère nanga. On a pas beau frère nanga. On a pas beau frère nanga. Ah, attends, on a procuré maman. On a procuré maman. Maman, vous savez que au big. Ah, moi je le ba makamuno ki no kanda e mona seki. Donc tu dois signer kuna boule belle famille de foutelo. Na idée nanga le bongo te mais quand même 1 + 1 = 1. Eh. L'on est 1 + 1 = 1. Par contre. On m'a même une possibilité à 8 mois. Mais il faut oser clair que 500 au coca. Et puis dans l'état de 4 à monter, c'est que yom to dimi 500 pas tout naka. Montant ni yoza capable de payer ça yo 500. Le quoi bi que bofa no bazabe famille zali. Mais ce moi mon ko président 1000. Au moins ozo wa na mo nini. To te ka ba kiti. Maman to. Est-ce que il faut tout le carton récupérer garantie tout ça au ça non ndenge nini. Pour me bonda ko futi la ngwa mais pour to solo na to za to ça la siko ndenge nini. Et on a calculé ngwa to ça ndenge nini pour na bla futa mbongo wana. To ça ndenge. O tu na na. Yo ne pesa idée ngana compagnie idée na. Te ngana signer engagement. Mais idée to ça c'est idée. Parce que idée za neti boy. Le pont wa mama abino ezala kota nini ya kingasa na suka kota zani sikuma futu nini. Ah. Wacha ndo katela kuna. Kasi ça mune ba okyo katelo taka. To za combien? Mais quand on a 26 25 tout botama 8 pas maman quand fait disons pas 8 bakatelo ateni bakatelo eteni opesi jamais on a fait idée yo grand frère no aza procureur kasi oyo bundate ke de fabengi ba opesi wana ba ko solo la ndela bango bata ba droit ne ba ko sala likambo ba million de musu na sala yango bongo et musu muyibi parce que déjà pas un déjà bi ke batiko linga libala ngana to bien ote. Oui bien moti. Si ko suma kamba bongo na misu na famille et misu soufa quoi. D'où yo saka bongo. Oko le cap bango esprit bakati ka bakati o ba morceler ba pesi o tekiamo. Et ça il y a procureur so obengi nga ochenga na ibo na expliquer a comprendre que mutu azoko salikambo na mutu akosate. Ata pesi belete moi. Si ko yo ato solo line bongo si ko frère na ngando ebi anji mo pesa mbongo wana te. Apesa te point. Te o pesa te. Yo ebi bien o pesa te. Po yo o sali buzoba. Mukolo kwa yo moi mke moi roule yo mizoba siko bi frère na logique azalaka si aoule yo les petits qui 8 a roulé oui te ka ça frapper oti wa na mugu yesko bi maître siko frère na raso expliquer le kamana o lingate siko ngane na yebi siko akondi matoke e prison o bien l'instant d'azalaka akondi mayoke e prison to posko e komate sur la main na bote ka fandamba Olingate. Kasuke lingate. Wale loka famille, comment tu m'as dit que ba loka famille so bakati batela. Siko sungit ba olingate. C'est que ngana obongte. Ya biso. Tendeti oya nga o ba morceler yanga yangeza eza yanga. Ah. Eza yanga. Bi bino ozamna na libala sumbala na biloko na ibondini ma communauté de bien. Mais ce comme na tour na bino ozaka ya ba morceler yanga. Ba morceler yanga. Siko ndo sala kindo sai mabe. Peut-être ce que bisenga ke na engagé ki mutu ne tonga to za même moral. On a comme même moral kasi ko pour des mabé. Mais c'est quand même pardon. Pas de problème. C'est pas ça. C'est nandima qui question mark. Ce que tout ça na mon bon ali to kende. Ngalo bon saka badra. Na $50 on a ko sombi le chambre à la prison. Pour être man mabé bo na dikto futa mbongo. Oui, vous avez la négativité trop. Yo no pas sa solution ko ngala su engagement na bana. Aza soldat, aza civil. Yo kasi nga ndimi bon a passer. Ça c'est quoi le pesa kala pa ko pour ma été. Oh, moi ce que ngala ça ma prison na mona ke directement. Batu na kaye papa. Oza mesure au foot à combien par mois? Na pas za mesure au foot à 500 par mois, na mesure on ndema ni wana.
foufou. Pas de la foufou. Faut mettre ça en paix. Chérie. Non, mais ça n'a l'os. T'es yo linga foufou mi konyo. Je peux les l'os. Lever ma kimba. Nakola bongo et pas la biso. Yo ne changer pourquoi? Il faut changer, non changer. Changer dans l'anda où les parents n'ont pas côté bazao qui le changer, on est va police là surtout tata là. Chérie. Bon monde yo so que là où ta maman razo les l'os. Bon appétit. Bon appétit mon cœur. Tout comme oui, entrez. Malia, bonjour. Bonjour. Pourquoi d'accord? Papa, bon appétit. Bonjour papa. Bon appétit. Bonjour. Vous allez bien? Non, bon, Malia. Ni batanga wiso ne safa ya mkomo si passe hein? Hein? Maman, dis pas batanga wiso na te. Biso batanga wiso te. Dis kasi vite nous. Biso par rapport ya nini? C'est là, c'est là. Malia. Vous c'est là. Tu es au pays peu. Hein papa? Non, c'est ça. Non, papa, en fait, ils sont tous clients. Aïe, Aïe, déjà ma je n'ai pas chérie, excusez-moi, bon appétit. Malia, il peut te dire là, il dort. basala bongo te e moso be beaucoup mbala mutu fu vanda na nya boso na biso na sala ngano sala suko bino te bosala ngani mama nga so izala kate kasi biso tona problème na ngai ngano na bandite mama soso kata na siko ndenge zana lelo ngena sa iloko sa te papa za il faut solo na par rapport à ces jours au qui vient noter. Bon appétit papa. Mali oso pesi papa bon appétit. Tanda etika biloko boke. Mama siko na kusana kasi yondo te mimi na lobi lelo ngelo so sala tika tika mbo bali nanga za matoi mila mimi boyoka kati so la dibanda te bana bi bali za tibini bokende kaka mama za on est na mama zo za zo exemple mais vous ya lobi c'est le volume 3 pour biso 4 juillet comme ina dina même nous sommes au sala papa yeba ne kaki ça mimi yo lo baka mingi ça yimbi ça kasi mais c'est maintenant oh nous c'est na prière ça mais les bonnes études après c'est 50 euros ça ça aussi c'est papa. Il y a pas au revoir papa, on te laisse papa. Nous on part. Au revoir papa. Allez, Moussale, lominatika kosasa na mo kosa. Mama tanga wisite, na bien te. Na kocha bani ba mondongo ya bokende. Lobby hein? Ba fille na hizo mbaye bae na sasa na mtedo faut que ça entend na salle azo magata batiki déjà bambo na ba na hizo mbaye ka lobi kuna détail na luka ba premier na question ba tanga wi sans pona bo tuta c'est drôle franchement je te trouve parfois drôle je sais pas finalement, on a un genre bizarre, des gens qui sont compliqués, mais bon, avec le temps aussi là, je... C'est pas nous le tambola mingi. Et moi batango qui sont les sous arabes. Parce qu'on a deux hommes on va malade mi kongo makasi. Surtout mimi azolo balo mingi. Hier ni oso mu kongo. Yine mtosombe la ngapi makasi. Ok. Bonne chance alors. Merci chérie. Donc comment tu d'abord? Parce que j'ai entendu l'autre dire que il y a une cliente à Sika et tout, donc dans Bango Baké, Bameli, Bango le Kenzo Tesso comme Bango Kolongo, non, il y a une Sika, c'est ça? Fille on a ça, non, il y a des. On me soit avec Kimia. Il y a ça, Sika. Donc Bango va expliquer n'est pas tant c'est ça là. Il y a une point, il y a Asuma Kemela. Ok. C'est bien. Avance avec les temps. Moi, je pense que quand il faut se débrouiller dans la vie, on fait ce qu'on peut. Est-ce que tu veux raisonner? C'est vrai qu'il y a des difficultés
asuna bongo tana pour ça se relancer dans l'affaire. Topé na éviter de nga sala mais ya côté ka lupango mama yo moko tala lupango ndenge zali. Yo moko tala former ya lupango déjà. Oyi bisa biso ke wone pezara ya bino mais papa sala nini? Ateka ndambo wana yango mona teka bebo nguma ndako yo na mwa balokataire oyo bazana sima. Lupango za kole boy ndako kami na kati boy sko to kata to teka ngo ndenge nini. Pere kami mayere jo sina ngai. Ngonga mosu soka na jo tala ngai na bi oyo etika. Sikawa soka balobi te tokata tokosala na babuni. Te bakati kuna na potei bakati ndambo andako badui mpo soka balobi bakata boye ko so bakata do bazuni ndako we badui bakaboni ndako couloir bakoti couloir bakati na bakaboni basambo na mashamba toka bola bongo sika tokosala ni mpona awa tokokata ya soka tokati obendingi moko mpo sala ko kende pe donc sala tika la koto mashamba ke koto basamba ekei mpe bandambo ya basambo oyo zanga boyo mpe ko kende donc so c'est mon décision passe na ino so mais yo mama folo bati na kolobani ngai na kolobani loba lobi ke mbana ngatikala lupango na bona lupango ngete esala boye bwaka bino mbale totika lupango bakoko na mbamba poza petit frère okoki mpe kolobate ya tibo lupango eza ya biso nyonso moete kama elte ngai na loba amani pero ngai naza mama bien sûr naza mama kasi namona kolokwa mosi aza na eloko te mosi aza mpamba na libala mpo mosi oza be potas mandeni bona sikoyo bato oyo baza na soka lelo oyo nazalaki mwana moke te nalongwi na kei pa na biso naza na etinga moko te soka boteki na kojoba be 12% moke nabia ngai nani totika nde catégorie mama yo nde koloba ke lopango mobali na nga tikela biso etekama te aluka moyenne mosala mbongo na so remonter mamu na ye biso lupango tote oyo la passe asera mpe mbongo bien te sika ye lokani na ye nyonso tibo ati obe awa nkele ngamo bana yo tobotaka nkolo yesu nkele ngamo depuis moi c'était pour tirer on tire pas couille moi non je dis avec le mot la Bercy ya nuance attends animateur moi qui est ce que tu maman yo c'est ce que moi c'est quoi était comment ya do taka bongo attends le mot moni lo ba bakoraliste ala ko c'est sunani saka bojo yemba oyo bazia bakoriste bango sika zani kombona yesu basi bango alleluia na yesu bajo ta des bajo taka ba des maternity mo fo mo mo mosa jo taka ba des na ye mama zano eso la kala no yemba oni yo monemba mama nanje bwana kombona yesu masia ya wajari na rola makambo na yebi yango on est va se faire là sonde imo santu makambo na yebi yango solo to ko kibobi mbanze musu bemba ba koral ba mama bemba na l'église to se pesa bnuka to tala ka penze manzabe to tika mes to se pena biso na nguti bemba mabe bunu ko yimba busa ba koral ba église butika ba mikiba yimba to se pela na fu na mtelo ko mbona lu nyima na suni mama ngwa mablo afin tena mina kala ba mama nyoso ba mama nyoso ka yamoko tamiso minene jundu ngalo ko ipi so to so mamso wa fi ngaskoni raina yoto sa so wa fi ngaskoni wa fi ngani ta jur ya papa zola papa miso papa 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 bimba na ekudo longana no bana na jo sa longwa alwa pion kanga ngai nganga ni kama na musona yako ya be ko tela ngai ngambe koboto yo komono boti mwana mususa yo kaka yo passe na mokili kasi okobwaka yo te ombe mpona yo moto obotaka ye na eza tosangisa ngo na mai ya malili yango ozotoka bongo tisangisa ngo ochenaka kite ochenaka kite ebelama bato osisa mosumo omakiboka boli te Bon, tout le monde au linge comme ça, on est là. Angolano. Oh, bien. Bolibino. Tonton. Fille. Vous piquez tes mains dans le bino. Oh là là, ça va? Ça va bien. Oh, ma grande sœur. Et maman. Bon, menga te ba so bino. T'es Laura to yaki na nini? Gesu. Donc là moro. Ya wenge. Ça va? Ya on a vu. C'est là alors nini. Mais yo obi ko soli bien te.
baluka oti lelo bani to commit boyambi biso boya hotel mabilo ko bozolia biso ete oh là là Moi j'ai l'équipe bien. Moi j'ai l'équipe très bien. Moi il va chori chaud ba mili ya ngola. Bilo wala to sola mo sima. Wala maka mwa mike wana. Mais oyebi ibati. Non to bandi to banana no boy to banana. To sambeli. To bolo bona na biso na time biso ba mo se komela kuna. To kanga misu to sa. Ya. Yesu merci. Tamboli na nzela ya lufu, nzela ya bakongo, tozwi mutuka banda toutaki kuna. Tokutani na makambo ebele ba accident malgré oyo tokutani na nzambe mosali ke tokoma. Licence. Nakuti grande sœur na nga bonne santé, nakuti petit frère na nga bonne santé, nakuti Sylvie en bonne santé. Et la bisi pena kozana biso. Oyo nyonso toye kosala na voyage oyo nzambe yo assister biso donc précéder biso pona tokokisa yango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Muito obrigado. Junior, polisi ya nini? Eu não sei falar português, tá aprender a língua um bocado devagar. Azala raison ambazolo ba. Tokutani na ba réalité belenzi la mutuka na bisa bino. Non. Mboka na bino na ebité mboka na bino il faut bolandela ba nzela wana. Uta de Angola, tu bima na frontière na biso. C'était pas facile. Mais ça qui l'ont bien, mais des frontières na biso ti de comment. Il faut vraiment baliser chemin. Te donne ça mutuka omoni moto tonga to na jet. Jet na parce que là comment ça va faire na oyebi moto ba bengaka bon inutile otanga ba komba wa mais moto moya munene naza parmi na ceinture ya président ya Angola. OK. Et tout ça là on est business. Tout somba ba pétrole boyebi kuna mboka pétrole mboka pa na Angola grand moto na ndenge osala te. Inutile ba tika to bomba zo mona napsio inutile lo loko wana na famille poto de moni poto wana gesho moni ya poto te ndeko tuna sawa ndi yonde foki nene poto za projet ndeto sola na ile yango wana babula boto moni na vandi kuna tambula inde buzakoloka na otinde loko te ngaza ko bongisi lo moya munene bulo to ya to sawa biloko mikie wa bongo na ba agence wana za ba niveau na mati moni ngaza bongisi lo moko ya grandiose que non na lié la suis petit frère na gesho ça lui Sylvie aussi na avion c'est ça OK na ba moni obi ba papa kena ba bona pema moni place yo zate moyi ba réalité c'est ça même ngamba bato na za ko futa ba mimam ngamba na futa bato te pendant 6 mois on va travailler en ça entreprise kuna oui non ba conteneur nanga ba chori donc ba biloko wana ekoma nango ekoma très bien déjà ndito za to che ba carton ba chori ba biloko wana tout autour dans la tela mai ya bato zo landa biso to président qui oui ndira mai angola bato mai on soit côté ni bobo ya mutuka na porte il y a la porte oui au moins il y a pas amener la il y a banana on ça ouais beach té au moins té beach té on va faire ça là on va comment pour matin dé ba ça là non nini ba ça là loi là-bas pointe noir pour matin c'est moi qui t'en il y a un moment pardon te ya maluku te biso bokota ngola kuna maluku te batama luku baza ba te équateur ba monde ba sukela biso to uti ba kota sebo ya bokita na biso ya mingi matadi ba bilo na biso ya mingi banzela wana na pour moins pende ba facilité ba bilo ba douane oyo ndi na chaki pe ba mituka misusu bilo commence le matin oui na chaki même mituka na mai na chaki 2 cas ba 10 000 balais na chaki ba boya oui que réseau kuna ti réseau le senti c'est quoi je sais pas compris wifi na sili nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité